Akota na mutuka te donc nazonga mbanza ngo soki mpese vert vert ayebi nasala nini ela mbongo wana asoma lupango asoma lupango na lukala kasi apela lupango na lukala eza avantage ya métier apela lupango na lukala ta namoni vraiment awa vraiment ko age eke te mais okoli bien na yo nde yango wana bon ngai age ekendaka te mais nakolaka namoni déjà mono oyo ariko akunji apesi yo mbote ari akuji petit na ngai ariko akuji petit na ngai depuis banord bandi toujours donc la valide apesi bambeti star leta yeyo la valider motu ya ngiringiri nde yeyo avandi motu motu ya ngiringiri bato nyonso tu naluki bato ya kala baza sur te te basu te je suis et je reste la tête de ngiringiri soki ngiringiri ekozwa développement ekowuta mpa na ngai bino nyonso boza ya libanda boza partout dans le monde bopesaka kaka confiance la valide de motu yango mpasi nazobundela mboka oyo nazobundela ngiringiri oyo donc yango moni star leta awuti mosika abi te leader naye nakuta na yo oyebisa ngai pourkoi ozokoma motu ya ngiringiri Lava sikoyo nalobi ozalaka meilleur joueur à l'époque mais équipe ya liboso oyo obetaka na kati ya commune ya ngiringiri ezalaka équipe nini? Nabeta na fese Golgotha wana équipe ya quartier fese Golgotha oyo mafuafua ntomo ntoma nkono azalaki gardien mafuafua ntoma nkono. À l'époque entraîneur ezalaka nani? Ah, baentraîneur en tout cas nazoyeba yeba surtout parce tokala baentraîneur vaike vaike toka baya mike vaike vaike. Namoni mpe guerrier Sarbati le guerrier Sarbati le guerrier na Turquie apesi yo mbote. Le guerrier Sarbati bambote ebele toujours motu ya ngiringi nyonso na star leta. Plata nzanza mpe plata nzanza. Plata nzanza esika ozali owumela nzambe apesi 3 siècle olemba olemba Turquie. Ok sikoyo leader Lava donc obandaki kobeta milieu bi ondo obeta défense? Nga aza attaquant défenseur. Na défense nabetaka ailier droit, na attaque nabeta 10, nabeta 7, na pointa mpe na 9 mpo nga na marka babia forme tout. Nga na attaque natia babia forme tout, ouais. C'est ça le problème sikoyo affrontement. Sikoyo baninga na nga nde bazali. Baninga banani? Moko nde akufa, Jason Mayele. Moninga nga tobeti na tout petit. Ah, le tout petit. Chinois nde totangi na ye na école primaire na mama o na EPD na EP Ngingi tobeti mwa match ya batourne togagna gagna bango. Chinois esika ozali chinois soki omona video bambote ebele donc bamasa ebeti baembo na lipasa na ye. Embo oyo? Embo embo na bambili tobetani na ado lisano tobetani na ado voilà na lipasa nde mokuwa mokuwa tobetana bango voilà. Mais bango bakoma batraîner nini babeta bale moki bakoki batraîner? Bango bakoma bacoach parce que terrain bondoki pepe ndako na bango. Nga nakoma coach ndeni nga na mosika terrain nzambe na ngai mosika terrain nakoma coach ndeni. Mais sikoyo nakopona sikoyo affrontement ya Bibora na Edingwe ezalaki na année nini? Affrontement ya Bibora na Edingwe ezalaki na baannée 84, 84, 85, 86, baannée wana. 86. 86 parce que Bibora ntango Edingwe azoleka na caleçon na ye bato bazolela Edingwe. Bibora mpe bimi na caleçon bato bandi Bibora. Edingwe atali Bibora, Bibora atali Edingwe. Bibora okenda kopemela na ndako abi no moto etaleli oyo nakotika bolumbu tika na mipakatela no Bibora c'est encouragé mpe Bibora kimisa viero imbangu viero yake kota na ndako abatami na lechete na mokongo. Naye omona Yves Mujangi, Yves Mujangi autrement Chambu. Chambu. Oyebi ye très bien. Chambudi, Chambudi. Ye anapesi yo mbote na Gaita Makoma mwana Badra. Chambudi, Gaita mwana Badra, Gaite, Gaita. Tala mutu mabe ye bambu. Te a mutu loka bambu te a mutu loka casserole casserole. Donc ntango oza kobeta bale wana donc Lava ozosala succès ya makasi mais ekomaki ndenge nini yokota na kati ya vie ya théâtre? Non, parce que ngai nazalaki touche à tout. Ngai ntango naobeta bale wana nayekoli coiffure, nayekoli makambo nyonso tu. Ngai nayekola yekola nayekola bamenuisier ngai nayebi misala ebele naki touche à tout nakoti babijouterie biloko nyonso. Eliane Machaba apesi yo mbote mwana Kasavubu donc akoma na busu melo Eliane Machaba. Machaba. Lipasa. Mbote ebele ozo komwana donc ngai naki touche à tout mpo nakomaki bale un jour mosusu osima mpo bale biso bete ofele. Sikoyo Lava nakoki kose souvenir yo bandi théâtre avant Franco akufa. Nabandi théâtre na 88. Avant Franco akufa. Franco bandi maladi na 87. Oui. Donc yo 88 déjà obanda yango déjà wana. Ah. Adi na bana akufi te. Wana ntoma Adi na bana. Ebandaka nano ndenge nini mpo okóma na po wana ke Mama Paulina, mama Paulina, Mama ya ngai, mama yo abota abota ngai. Mama Paulina nde moto amemi ngai na théâtre na église Fepako. Nzambe malamu, abi mwana ngai na bakalite osala yango. Tokei, tokomi, babi ah, aza na mwana moke, 16 ans esima te, me makambo oyo nasala, babi te, eza bango batata to admettre ye. Voilà départ na ngai ya théâtre, yango wana na Noël, le 25 décembre 88. 88 wana, disque OK Je tozobima Manglebert. Voilà, ndenge olobi eza bongo. Disque Manglebert etobima, nzembo yango soki bato bakokopona yango te, ezalaka Manglebert epai okei, lakisa biso vérité, bakomi kowela biloko bakundaki nano kutu yo te. Epai baveverese, epai bakohéritier. Sambelanga ndeko na mwasi bapakolinga botutu. Donc vraiment nayo kopona ya groupe oyo yo bandi kosala théâtre, mangobo na ake poto te. Te, nanu te. Ça susu mpe première poto na ye na 1989. Na Kimbatieke. Ntango basali clip ya Comme à l'école. Voilà, na bakisaki nango na mikongo. Na mikongo wana nano. Na Viva la Musica. C'est ça le problème wana nano, bakokodia nzombo mpe no bake epai te. Wana kombo mpe tozali na Kini, wana Yango kombo omoni tozali ke na lava Kini. nga na respectako makasi mpo parce que Si. obandi déjà kala. Sikoyo bato 34 balingaki yo te mpo carrière. parce que talent ezalaki élevé. Très élevé. Yango bando omonaka yebi abandi kopango kala, so tobi toyebisa ya so na makambo oyo, donc ezala Eza zunguluke. mobulu, eh. Yango esengeli koleka paradis na bala. Bah oui. Na ndenge Nzambe malamu. Après nakoleka par papa Koba et puis Tatuka Lombo et puis baemina professeur lokola bamaître Elbas, bamaître Shosho, donc baza mpena ebele. Et puis naleki na bagroupe ya niveau ya haut niveau lokola batroupe nationale ya Croix Rouge. Ah. Donc naleki na batroupe wana, naleki na batroupe na ya Namoni makasi mpe koleka. awa Glodi Lwalo na Lwanda apesi yo mbote, Glodi Lwalo. Glodi Lwalo, napesi mpe bambote. Sika ozwami, nayebi ke opesanga nimero ya Joao Lourenço, fo nasola na ye. Po dollar ezomona te. Dola ye mwana te. Kwanza. Otindanga nimero ya Joao Lourenço, nasola na ye. Yango omonaka lava, nalobaka fo to rectifie moke. Comédie na yo euti epa tata kulutu na yo Château. Comédie euti mpe tata kutu Château, parce que tata kutu Château, depuis ngai nabotama, namona moto akuti lokola tata kutu na nga te. Bato balangwa na bango, kodo alangwa na ye, ingénieur mpe alangwa na ye, mais kuti oyo namona na tata kutu na ngai na namona na motu te. Tala, moto akufa le 1er janvier 1987 na bar. Ah, yoyebisa bango ndenge na kwiti nakondima te. Daki lava. Ata ebere noza nsima kuna, kwiti noza ya lokuta. Tata kutu nanga aleki yo, yakufa na kwiti na bar ya Bernard. Namoni Debora akomeli nini oyo ko Debora apesi bambote atrobi, alingaka yo mingi, mais nayebi te Deborah. soki alingaka yo mingi koleka mobali na ye, moi je ne sais Te pas. Alingaka mobali Na nde koleka verbe. ngai. Eh, mais na Wana verbe aimer. Verbe, na verbe aimer. Yango moni malako, Debora malako. Eh, toujours malako. Bon, lava, to évolue. To évolue. Sikoyo ntango yo obandi kobeta bale, sikoyo eloko nini edécevaki yo na mamba bale? Ezalaki ntango mayele akei ou soit nini oyo eye olembisa yo mamba bale, otika yango? Te. Osongela su théâtre? Makambo ya bale te. Ntango naobeta bale, nasa mpe théâtre. Makambo ya bale natika mpo ayaki na mbongo te, ayaki ofele monde. Lelo bale ekomi na mbongo. Eh, bale sikoyo biso obetaki na kala, ayaki na mbongo te. Obeti bale, otiebi batie na motu, bandotambusa o succès esili, nde nakopi yo mbongo. Vie Ipupa ye wana, joueur ya Daring, vie Ipupa atelemi wana, joueur ya Daring, est ce que azwa mbongo? Azwa mbongo te. Mais bamputu bazwa mbongo koleka vie Ipupa. Est ce que mputu abeti bale koleka vie Ipupa? Lava, na soulevé point moko boye: pourquoi bato basala film ya Impress ya New York, bango nyonso baza na bomoi, mais La vie est belle, Shaba, Shaba ndeko na yo Shaba, bapapa Wemba, bamongali Vwandu wana kutataka mobola, mais na ndenge ya film Vwandu. rôle na ye ndenge ata na mbongo ya solo. Ntango film La vie est belle esili des années 86, avant Ado Makola akufa, natala Vwandu na Bambal na Lubo, avenue Lubumbashi, aza na ye vie moko ya moka te, mais structure ya bato ya mbongo abimisa na La vie est belle. Nazongi na question na ngai: koma bato ya Impresse ya New York ti lelo baza, mais La vie est belle, baartere tout bakufa, eza di ya quoi? Mpo bazalaki bacongolais. Ok. Eh, condition eloko ebomi bango eza condition de vie. Condition de vie moto ezoboma, ozo komwana, parce que yebisa ngai, moto asali film ya Impresse ya New York, mbongo oyo azwa, liwa ekomi kaka naturel. Donc liwa ekomi kaka eloko eza naturel ke soki akufi, eza kaka naturel akufi. Mais moto asali film ya La vie belle azwa combien? Trois shaba moni mona komona mire, trois shaba, ndako eza trois shaba, trois Zaïre. Tanga ami na yo, ami na yo Chambu akomeli yo message awa wa d'avance. Oui, Tchambudi, une vraie histoire, mon ami. Ah, d'en face, oui. Tchambudi, tu bete bebe bale. Hein, ba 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 nous les jeunes. Tchambudi ba nous les jeunes, ba nyangara. Biso ba bambili. Donc, pourquoi nyonso Khartoum ezaki inondé na bale Tchambudi, ya na sonné non? Oui, ye wana vraiment wana. Napesi mpe napesi mpe Kalu. Ah, Kalu, bambote bele Kalu, petit ba Kalu. Chilumba. Napesi bambote ya trop, namoni mpe leki na yo Nera, mwana ya salon Edo. Oyebi yango Ah, lisusu? Salo Edo na coin ya Yolo Numéro na deux. Elengesa. Salo Edo Ye et wana. pa Serge ma Matirin. C'est ça le problème sikoyo ye sikoyo apesi yo mbote abi alingaka yo mingi. Mbote bele. Nera Ndongala. Umela. Talaka yo. Ah. C'est ça le Rencontre problème. na star leta. C'est ça le problème sikoyo lava. Eloko sikoyo na bi faut kozala sikoyo prudent. Mpo namoni déjà même na Shaba na film La vie est belle ba récupérer na ye. Eloko ekamusanga liwa ya Shaba ekenda kaka inaperçu toyeba kutu te af- Vieux nganga azwa rôle. Namoni no. Namoni vieux nganga no te. Ah, petit na ngai. Film tosalaki mais tanga na moluka nga ba côté oyo. Moi beka ndeza kaka garçon de Shaba ni tout donc vieux pena comme moi mukolo mais ah bon osani nana solution apesi te mpo nga moko mpe Moto ya ba Nana, solution. sac ya ba sac ya ba problème. Yango sikoyo olobi na regretaki lava eloko yango moni ke lava eloko moko namonaki lobi ya motu ya pa na yo. Oyebisi nga okopesa susu bato conseil te, mais oza na baconseil ebele lava etosopana na nzoto o juste méchanceté oza komemela bato mais nini mpo baconseil etosopana ntina makolo, mais olobi okopesa susu bato conseil te, pourquoi? Te, nakopesa su conseil te mpasi congolais okala na pasi. Omoni moto ya mbongo alinga toli te. Ah, soki omoni moto azwi mwa 100 franc na ye koluka te mpona kopesa toli amatio na car bwando kende mpe na bu omoni mpe boleki mpe aéroport bokende kaka yo opesa kaka toli bokende tia bokomika na maluku bosisi bokoti te bakati kuna biso kita. Namoni Nathalie Lutadila. Soki kaka okiti ya demare kaka tika ozangi tika ozongela. Namoni Nathalie Lutadila apesi yo mbote na bokumela bambote na bino ekomi déjà star leta yeyo na mutu ya ngiringoto. Esa makambo yango ndenge ezalelaka donc Naomona kwa tokomanga loko avie mongele lipasa na ye. Ok, sikoyo nazo comprendre te mpo parce que biso elava babisi elava bando bota motaka mbinga te, mais père aboti yo alekaki ngingi mobimba na monene. Au juste ezalaki nini? Donc onoko kipe makambo kolia te bien, obotamaka prématuré? Te, nabotama normal mais ngai nazwa père na makolo. Eh, ngai nazwa père na makolo, nazwa père na nzoto te. Eh, ngai natalaki na mingi soki nazwi père na nzoto ngingi nakozanga mitela Patrick. Patrick molai na ye ngendo Patrick asika aza na bami. Aza na bami te. Bami nyonso bameko baya mike. Nzoka ye nde mwana moke azanga ami Patrick atambolaka ye moko molai mopepe soki ye Patrick ekevanda mpo noki te mpona mopepe ah, eke na ye mbinga trop c'est mauvais za lokola ingénieur castar. Hein? Mais trop molai hey! Mopepe soki ebu okotya mabanga na poche po ememo te. Moyen te te kilava eloko omezaka mai yango omonaka lolendo ya ngiringi etikala mpa na mpo eluki tomonaka ye te général mayele mpe tomonaka ye su te, donc yo tikala fierité ya ngiringi à tout moment. Ntango tootala na TV esalaka biso bien. C'est Yango ça. tobaka nzambe apesaka bainspiration ezala yango divine mpe euta mosika te, euta mpa ve château. Oui, oui, oui. Yebeke te château du soleil oyo Frank Iseka azwa azonga mpa château Château, na bambi numéro 13. 13. Yango moniki makambo nio to ezalaka sikoyo na bilava ntango bato baza kosomba miliki ya vie bende Miliki ya vie bende, na miliki ya nyangara bambwa. numéro 22. Na nyangara Mais numéro sikoyo, 22, obanda kolia yango te pakoko. mpo nani? Te, nabandaka kolia miliki ya bambwa ya vie bende. Miliki ya bambwa ya vie bende, soki oza mwana ya ngiringiri ozwi Shaba Gambela ozwi na Khartoum olie miliki ya vie bende te, donc ozalaki mwana kote na biso te. Vie bende soki osombi miliki atie na ngongo azwi sukali abakisi mpo liaka yango na mosapi. Miliki ya vie bende, c'était comme Sikoyo ça. eloko nini etindaki biso tokabwana vie bende ezalaki Poko konzo atekaki lupangu. Mama na ngai. Konzo amitekelaka lupangu yango moni vie bende alongwaka na ye alongwe miliki mpe ekei boutique ekei boko lupango bateki oyo efutelaka. Eh, otika na boutique lepa. C'est ça le problème. Namoni Kevin Pululu oyo ya Rose ya Bondo numéro 15 apesi yo mbote. Ariko akunji lisusu alobi non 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 akokanisi yo na fin du mois ye na Kevin Pululu. Ah bon? Bokosa te mpo parce que lava ayebisa bango bameka kokosa yo te 100 euro 100 euro mpona 200 euro ya nango mbongo moto akobonga te, yebisa bango vérité. Te, bakokosa bango mpe baza bango mpe bato baza mpe na droit kokosa mpo Satana azo existe. Satana nde azali père de mensonge. Soki oyebi ke bakosa te wana nakomi koimpose bango. En tout cas bokosa na bino bokosa. Donc à cause ya kokonzo nde yango vie ke bende alongwe vie bende nyangala akolongwa. Miliki mpe limwe. Mais ntango koko donc vie bende non tobosani lava on dirait vie bende akendaki avant, après vie oyo ero remplace nde vie bende wana. Te. Vieux oyo ntango asali boutique na ye, atiaka yango fara fara na vieux Bende. Ntango lupango ekomi en vente, koko nani, Bolumbu. Koko Bolumbu akufi. Bolumbu, yeah. Koko nzo atikali na bapomba Olivier. Abi ah, ngai lupango eza ya koko na nga, eza ya ngai. Nateka yango bo nakabula lar. Ateka kabuli lar nde na transaction ntango vieux Bende alongwe, lokola vieux Bende akende mwa succès, nde vieux Roy azwi boutique nakende yango na ngambo. Mais awumelaki ta 3 semaines lupango eke. Paka Yves Mujangi. Ve Châtelet aza na ye, azali. Kobanga na yo te, aza na ye. Aza. Aza. Noélie, Noélie, napesi yo mbote, leader lava ye, Noélie ye. Noélie, en tout cas, konyokoma no te naza na ngai. Konyokoma te ngai aza na ngai Noélie. Konyokoma no te. Tabukunga, nayebi koza na matete awa ozo komona te, nayebi soki na matete mobimba moto akorenye eza te, mo edinga loka yango. Ça fait nuit de temps, en autant mon akaleso na matete, omoni matete mo eza mapamboli. Eza te po dinga milokela yango na tongo, mais toutefois nayebi ke ba pasteur pe na matete bazali, mais bozala pe na fierté dingwe na bino. Po edingwe ayebani mokili mobimba grâce à matete. Oni britannique. Eloko nani alobaki karma pa nga azali mwana matete oni britannique do Caligula keba na yo. Yango sikoyo totikali na exercice ya suka mpona confirmation ya ngiringiri. Leader lava, yo ozali natif ya ngiringiri. Ngiringiri ebandi na avenue nini esuki na avenue nini? Donc toza na posa otanga bakombo ya avenue wana nyonso. Ngiringiri ebandi na avenue Kasavubu. Non. Zela. Ngiringiri ebandi na avenue Kasavubu. Esika Luambo akende koluka nini? Laila Kabaka Laila Bolingo. Kabaka Bolingo. Première avenue ebandi Befori. Ekoti na Ngiringiri. Première avenue okoti na Ngiringiri ezali Befori. Ya mibale ezali Mongana. Monganza te. Monganza te, Mongana. Ya misato ezali Yakata. Oyo elandi ezali Simba. Oyo elandi ezali Mompono. Oyo elandi ezali Lokolenge. Nde tobandi kokende mpona kotanga nyonso te mpo eleki mingi. Mais oyo Oyo nyonso esukisi, toyebi. Oyo nyonso esukisi nde Kwilu. Mais sikoyo eloko ekamwisaka nga leader lava. Bato ya numéro 26 na Kwilu na bato ya numéro 25 soki baswani azoloba na moto ya numéro 25 longo kuna mona bumbu. Mais pourquoi baza na veni moko mais bolingo eza te? Non, bato kuli baza na droit ya koswana na air nyonso parce que baza avenue moko mais baza bato ya commune moko te. Baza même avenue mais baza commune moko te. Donc soki lupango na bino eza liboso ya eza en face ya baninga, donc boza commune moko te. Faut bozala côte à côte. Soki oza mopanzi mopanzi boye, nde boza commune moko. Mais moto ya 25 na moto ya 26, moto ya 26 aza na ngambo ya Ngiringiri, moto ya 25 aza na ngambo ya Bumbu. Donc baza commune moko te. Bwakela mai, bwakela mai na misu. Bwaka commune moko te. Sopela mai. Bokabwana katikati. Oh, Jansi Mvula, Jansi Mvula, Jansi Mvula. Yo yebi na ndenge équipe de France da ikola za no leader la va pas pese ba mbota to Jansi Mvula. Pe ngiringi toyaka na cimetière, Jansi Mvula. Ngiringi toyaka na cimetière munene. O batu mingi ba yebi te ke ngiringi ezaka na cimetière. Cimetière Mais ngiringi nana teka cimetière wana. Mungulu diaka, mungulu Ok, diaka. wana ezalaki ya nini nini lava? Mungulu diaka. Hein? Tala ndenge bakoko mbele batelengana. Bakoko mbele bate cimetière soko olingo mona koko mbele, faut que cimetière ngiringi. Mais le koko mbele azanga esika, koko mbele akangami na courant. Akendaki Koko na mbele mbele akangama na Akenda courant. bikara bitusi boye, azuzu Babengana ye, bakata banzela soki bikara bitusi ekoma mapango ya ngani na ba station. Hein? Namoni Harry Kokunza komi ndenge nini ya tati? Ya tati aza Akenda wapi? kitoko, azali, aza na Kin, aza na Njili, akoma na Njili, aza kitoko. Très, très, très kitoko sans problème. Donc cimetière ebandaka na avenue Kenge esuki na avenue Kwilu na Shaba. Ekati ale omoni pa ya papa hôpital basali ya bolingo na kwa Shaba na Kenge. Hôpital wana nde cimetière ebandelaki wana. Eke suka esika basala boulangerie esila te na kwa ya Kwilu. Ezwi ti na tunnel ekati. Bato nyonso kuna bayaki mapango etala asosa, bazalaki ba voisin ya cimetière, bapesa cimetière Mokongo. Est-ce que Yango na kosi moni ke ntango bapesa yango cimetière Mokongo, epesi mongolu diaka kanda, Ateki yango. ateki yango. Soki Mais batalaki cimetière, mbele moye bateka yango mpe. Ezalaki te. C'est ça le problème. Yango moni ke Aimé Pharaon apesi yo mbote, fierté ya Istanbul, Aimé Pharaon. Aimé Pharaon, fierté ya Istanbul, ba mbote opesi kozali. Donc wumela no talaka yo zanga no orgueil, toujours humble. Donc lava leader existe, pe nazo ko exister. Yango tozongi sikoyo. Leader lava, okulaki na nini? Nakula te. Mais olia ko mignon. Nalia ko na nko. Parce que yo lera ko mignon na nko po parce que oyebi ke moto ya pâtisserie ando sela Saint-Pédis ko mignon, azalaki purifié na yango ndoko banga ngo te. Limete, na baka zone, tu baka zone limete, mona kuna nzeto na duni duni mwa 3 mwa 4. Sake basambela ngo. Sake basambela, mais soki si basambela ngo, okenda na loyenge to kata nzadi. Pona alia lokola lipa, Ngai leo kwa liba soki oko basi basambeli eh, mais ezangaka nde nguba yaka na manka nguba. Yango natuni ah. sikoyo na exercice sikoyo leader lava nalobi boye baparking oyo eyaka kaka na kati ezalaki na baparking oyo eyaka oyo ya ya basima bien baparking oyo ya ya ngidinga ebandi kozala na veni nini na ngingiri na kasabu na nzombo nzombo na opala nzombo Po donc soki okomi na parking ya Ngidinga na Nzombo, okuta Wangila, okuta Mbwengi, okuta Mbika, okuta nini. Lelo ba parking soki okomi wana ekoma parking ya basoda balalisaka mituka na bango ba grand car, parking ya ba Ngidinga ekenda. Ah! Ah Nzambe nanga pela Nzambe nanga pela. Eh boso noko nako tala nako tatula. Eh? Nako kotatula pe na vai na ngai. Naka mutu akanda mokuse. Parking ngidinga mwana nyonso ya ngidinga abiki parking ya ngidinga na nzombo kende sombela ngai toko na ngidinga oke na nzombo osombi toko lelo luka toko aime pharaon na riko akunji na kevin pululu bayebisi ngai boye jukubima kenda wapi oyo ya vraie version jukubima aza na londres azalaka na afrique du sud na londres bana nyonso baza na afrique sud na londres mais oyo ya mosusu kuku baza namoni ndeko na bobongo toza na awa Jean Chibango tozalaka na ye awa tozalaka na mikolo tozalaka na esika tovanda tozalaka na ye Jean Chibango ndeko ya Jukubo tozalaka na ye ah. Aime Fara nani eh, Arnaud Limbala na Nyangara alobi boye sikoyo lupango yango ezalaka na kota jukubima bie bamitekani kaka na baleki na baleki na baleki na baleki na baleki batika na leki na bango ya suka eh, tatu leki na bango ya suka tatu ye moto atikala wana ye moto akosoma lupango atika mpe tilo azaka wana bana mpe bakoli eh. yango omoni ke jansi fulala bi merci mingi na malako ya ngiringi mpo bayoka biographie ya leader lava nzoka nde soki tobandi parcours ya lava eza molai sikoyo lava ide mpo okoma bijoutier mpo oyebi or koleka bato me madiambo oboya yango mpo na makila mm. mais or moto aleki oyo aya te nani apesaki yo ndakisa oyeba makambo ya kosala or kosalaka biloko ya matoi bachainete ba art nyonso tona mpo oza artiste ya solo moto alakisi biso makambo na champion ouais bato ya malako bolimbisa biso mpo parce que appel moko ekotaki awa mm. embrouille leader la embrouille situation mm. donc euh, euh, makambo nyonso yango très bien donc ngiringiri yango moto aza na besoin bahistoire ya ngiringiri abengaka star leta mm. star leta amna kopesa bino badetail sur ngiringiri et puis boyeba yango ke ngiringiri ekozala commune la plus développée ya ville province ya kinshasa très prochainement parce que kwa biso balava ndenge tokufi te bokomona parce que longi nde komokota ba makadam makanza makadam shaba makadam okokatisa na mbangu bongo birmanie birmanie mpe ezokota makadam okokatisa na mbangu sayo ekoti déjà okati na mbangu donc bato oyo sikoyo bakendaka deja babimaka ngiringiri avant soki baye lelo sikoyo bakoyeba zu ndenge nini soki oye ngiringiri lelo kokisi yano na loyenge te parce que na kweya makanza pa aviesa mango wana nde ekoma makadam soki ote na loyenge na ndenge ya kala soki na loyenge kala bakotu mpo makadam ekoma gayard donc makadam ekota na porte ya vieux mangwana mona porte ya vieux mangwana kaka na kwa makanza wana gambela makanza makadam bienvenu mangwana mpe asala staff village mangwana bato nyonso tu balingaka sa mangwana balinga famille mangwana staff ya monene ekoma wana kwa makanza fo boyaka ebele badonk esika so ozwami babema fo nakoma kin nakoma epai ya vieux sa mangwana na makanza wana ekozala kitoko na elengi c'est ça le problème leader lava mais eloko bato bazosepelana na yo ozowumela mpo ozanga orgueil mais soki ozala orgueil ma owumela eza te mpo olingi okóma na problème moko na epoke donc epoke wana azalaki vie na biso ye azalaki chauffeur machiniste ya train ya kumba nde train ah on a train on a train nasalo nini po vie epoke ti akufi akumbi su train te po bozwi batrain nyonso mitu ya train bole po baliaka mitu ya mbisi ya kokauka baliaka mitu ya train te bino bozwi mitu ya train botie yango na fumba bole botiki bawago epoke akufi non et c'est non nakola kobeta bino sikoyo ah. Clovis Mbala Clovis Mbala Diora miracle donc mm. Kolo azala na yo makambo nyonso to ekende kaka ndenge ezokendela ekende mpe subie yano toujours humble esimba ezalaka kaka donc mm. yango omoni ke makambo ebele ebele emipeselaka makambo yango na ndenge ya pasi mais bato babosana te mm. maison commune ya bumbu ezalaka na coin ya nini oyo na coin ya kenge na kola maison communale ya bumbu ezalaka na coin ya kenge na kola na gambela bongo ya ye moko commune ya de bumbu ya ngiringi azalaka esika azalaka wana ti lelo na sosa na kwa kola azalaka wana mais ya bumbu ezalaka na kati ya ngiringi eza histoire ntango tomoni tobandi koseleve tobi te bumbu bokomokoma mpe commune tongwa totisa bango na kwa mafuta na shaba. Bakomana na lupango ngana. Na makadam. Na makadam. Donc so okoti na kati okoti na kati ya maison communale, bimi na loyenge, batuti yo. Po ngingi ekomi bongo. Ekomi makadam, donc moni ngingi na asosa, soki ozobima maison communale makadam kobima na loyenge te po muta moto awela tango. Mutu babumbu azokita na ni car na azowela pe tango, donc kita bima na malembe po otalaka agenda eza. Kaka namoni tonton Lifeka apesi yo mbote, namoni mpe susu na Magi Makino ah, na Lwanda apesi yo mbote. Lifeka petit nanga na Kimbangu, Lifeka. Ah, Lifeka kutu mpe Lifeka wewe, Lifeka bambote ebele soki ozwami, donc Nzambe azala na yo. Donc talaka namoni okala nayebi koza eh, mosika tomwana kobanga te tomwana Lifeka. C'est ça les problèmes. Lovis Mbele tokomona talaka boume. Ah, eza pena bongo. Star yeyo omoni rencontre moko ezali costaud, costaud et puis inoubliable. Donc mwana nyonso ya motu ya Ngiringiri, mwana Kimbangu, mwana Kasabubu, mwana Bungu, donc boyebake Ngiringiri, Ngiringiri se Ngiringiri, mitu ya Ngiringiri nde biso yeyo tozoloba mpo ndenge ezalaka toujours ngo ba histoire ya Ngiringi benga toloba vie simisi moto na velo ndokumba velo vie simisi na simple 10 azali. Namoni fierité ya gala apesi yo mbote na nyoyo Luizo Bandala, mwana ke Bandala eh. Luison bambote ebele. Na Paris kuna, donc apesi yo bambote trop, alobi alingaka yo mingi, mais aza trop na bapromesse elola moko baye. Luison, soki oyebisaka be Luison ndenge nini, nakoti kayu, ata aza na kayu te, akosaka naza na kayu. Donc nalemba Luison Bandala. Luison azalaka na kayu. Omoni kayu eyaka libanga, omoni libanga eyaka moellon, omoni moellon eyaka pierre naturelle mpona kobuka yango, mpona kobuka yango kayu eza facilité ya kayu, kayu ibu kayu. Américain mabe na yango oyo ochange kombo yango ezokombrie ngai, nazobola nde ozwana petit na ngai moko, petit na ngai américain, ye azalaki na Movenda 36. Bonjour. E azalaki na Movenda 38, azalaki na Movenda 38. Sikoyo kochange change bakombo mpo basenge mbongo te, amboya kombo. Sikoyo akomeli ngai awa yango na revese yo américain mawa. Americano wumela, toujours humble, taka yo esimba. Oyo c'est la leader na ye moko star leta, donc eloko akodiscute. Lizo Bandala yo na kata ye na koseka, donc ye soki ebisaka Lizo naza na urgent moko boye, otekata nakobenga yo nsima na nga na kayu kayu na ye ti lelo esilaka te, banda banda okende bulo ti lelo na asisa te. Yango fo oyebisaka Lizo Bandala mpo azalaka gentil. Lison, continue kayu na yo, zalaka na bamarto minene, yeba nde akobonzela libanga, panza libanga. Jonathan Sina, Jonathan Sina oyebi ye ya bamode na Fokobel na bambili. Ah, Jonathan Sina. Jonathan wana mpena wana wana bapeti. Nzambe asali ye grâce, doki akenda na ye mikili ya poto. Jonathan Sina azali leki ya Yannick, mwana sere Emili. Ok. Donc voilà, ouais, sere Emili wana sere na ngai, bajeton suka babotama ngai na mwa nde babotama, donc vraiment botama na Movenda quoi. Gelo kidingidingi, Gelo Temo apesi yo mbote, Gelo kidingidingi. Gelo Ntemo na Movenda po petit Jean. Ye wana. Nanga Gelor mwana sere Luvito. Te, ya Marie. Ya Marie, mwana sere Marie, donc Gelor toza elongo, oyebi, donc eloko kodiscute eza. Bandaki na poto akima. Te, Gelo kondi kokima toujours. Ngai nasepelaka ndenge okima, kima lisusu esika otetemona, tala na nsima bazolanda, kima lisusu. Gelo kima, c'est ça, boye nde ezalaka. C'est ça les problèmes yango yango. Leader Lava, Ngiringiri ezali quartier moko, commune moko belaïque. Tala niveau kosacrifie avenue Ngiringiri ezalaka na baekole, donc tala Ngiringiri, bolamu ya Ngiringiri. Et puis eza avantage na biso parce que avenue mobimba depuis ebanda batiango kaka baekole, obandi na Ngunza tisa yo batiango, obandi na Ngunza et puis bajosé Ngunza malgré lupango etekama ekoma SNEL, mais ekole ebandi wana na Ngunza ntina sayo ekole na ekole. Mais non, yo bosani place yo répétaka mpo bagonda bapemaki wana. Bapemaki wana bi te, totika espace mpo bato banini nde omoni bato bawe kowela mapango beteke te. Mais Mangaribi, Antoine Gonda Mangaribi, nde esika oyo ngai na repetaka na coin ya Shaba na Ngiringiri, epai ya ba son excellence Antoine Gonda Mangaribi, epai Mame Lali nde na repetaka wana na coin ya Shaba. Chancellevi mpe Ngemba apesi yo mbote, Ngemba. Chancellevi, bambote ebele Ngemba. Donc nga so otemi na kwa Ngiringiri, otali boye Bumbu, Selembau, otali boye Kasavubu, Ngiringiri, donc Botya baj'aime, baj'aime mpo na video ekata te, mpo parce que toza na leader la, vraiment tozosola parcours na ye moko. Wawa. Parcours na ye moko. Sikoyo Gelor te makomeli ngai bina ngai be ndenge nini jour mokambi na leader lava bafetaka ndenge nini lava abimisaka mbongo ebele, leader leader abimisaka 25%, lava abimisaka 70%. Tomonaka baeffort, makambo ebele. Ngai bi te, lava teke elongi, mokambi abomba elongi, ya faute na ye te. Te, ya faute nde te. Omoni, mokambi aza moto, alleluya, amen. Me ngai aza moto atindika tiakala, yo toya ndenge moko te. Ok, Teshera, babonjour na babondia na yo, babondia Teshera, babondia na yo, babondia na yo. Leader lava apesi mpe bambote na trop. Ebele. Na ndenge ezalelaka kaka. Ebele, ndenge eza bongo. Donc eza mpe naka bongo, eloko districte eza nango te na kati. Donc wana fo tuna yango leader lava. Tala makambo Gelor te matuni ngai bi ndenge nini alobi, ndenge nini, ndenge nini Makinu, ngai bi Makinu nayebi. Akoma maçon, atongaka ba étage. Soki omoni immeuble na Kisasa, ayebaka Makinu azotonga ba étage. Azokipe communauté. Azokipe communauté, même na Makala akotonga étage, même na Bibo akotonga étage. Makinu, c'est un tongeur, voilà. Ok, makambo yango mekendelaka mabongo. Omoni ke leader lava aza toujours, donc toza toujours na pemi mpo topema. Po topema. Donc topemi na pemi yango, topemi awa ngai na leader lava. Tokoyeba no ndenge nini Nzambe azokobongisa makambo na bino oyo oyo okeja eyemba ntango akolala mpe ntango tokokanisa maye tokosala lobi. Donc oyo biso tokandaki mpo tosala yango lelo, bino bosala makambo na bino mpe lobi. C'est ça le problème. Tipa te na nsima so wana, omoni tipa te na nsima na yo, komoni Manupak, bakulu basisa luwa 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 mambwe. Oyo nde aza na nsima oyo ya Bernard vie pervier, oyo amemisa na biloko wana, bakulu basisa grand mécano, ayekola mosala mpo babelge. Ye asalaka diesel, asalaka mpe essence, mais fufu akipaka te, ya masangu na ya manioka aliaka nyonso, ayakipaka te. Jeneke Mbilo mpe apesi yo mbote, mwana ya Trésor, ya Hotel Trésor, Jeneke Mbilo. Jeneke Mbilo, bambote ebele. Sikoyo ozwami, donc owumela na yo, ozangi orgueil quoi. Donc eloko districte eza te. Bambote na bino, nayebi ke lobi so tokutana po tosoloka ebele. Donc lobi tokutana à partir ya minuit. Minuit juste. Donc yo sala makasi, minuit tokutana no kaka esika basalaka cimetière monisika na Daito. Minute tokozala wana, minute. Topesi bino bambota trop. Leader lava, il faut asala baparcours na ye. Akoki kokanga kaka mingi te, il faut asala baparcours na ye mpo aza mpe motu opane. Na mpe na besoin ntaba, na mpe na besoin mpe ya kapela, na mpe na besoin mpe ya kimbuta. Bongo siko nga nakende kimbuta te, ata yo moko. Shao shao. Bye bye, bye bye, bye bye. Bye.